Mbote na bino bato nyonso boza kotala ngai, naza na esengo mingi lelo le 3 mars oyo ezolakisa anniversaire monene ya bato oyo nayebi ya vie na ngai, mwana ya suka ya libwa mama na ngai, mwana ya suka ya tata na ngai Alain Mamba Wishia, oza na Liège na famille na yo mobimba, bino surtout ndenge bovandi wana, mais surtout particulièrement na yo, bon anniversaire mwana na ngai liboso nabengaka bongo. Bon anniversaire pe na Papson, président fan club Lingala Facile na Brazzaville, ndenge eza wana elie ye elie ngai. Bon anniversaire pe na Ferregola, artiste musicien mboka na biso, petit na nga mignon oyo ba ya fan club ya massa na biso oyo ya mikili. Et puis mingi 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 eloko eye ko bouleverser media na Congo. Lingala Facile 3 ans oyo ebotama mpe le 3 mars, pardon, lelo ekokisi 9 ans. Il y a 9 ans jour pour jour, ngai Baba Basu Zakari nazwaki idée ya kolongola presse na pauvreté, ya kolongola journal na protocole, kokomisa yango journal ya kobeta masolo ya bato tout. Nasala Lingala Facile bitumba ya ndenge wana, ba journaliste contradiction, kofinga, koloba tina suka nango sesak aye kopekisa yango. Na bandaka na version indubile, bakangi yango na fungoli yango na ye na batia yango Lingala Facile, to évolue ti bakangi yango susu, toke tribunal na pile bango na tribunal na cour suprême, balobi Lingala Facile eza ko troubler ordre public te, eza ko porter atteinte na bonne mœurs te, ezali mpe contraire na baloi ya république te. Tala lelo oyo bana boni Lingala Facile aboti na mokili. Et puis chaque fois soki moto alongwe Lingala Facile, fa finga nanu Zakari. Bato balongwaka ba RTNC, ba digital, ba antenne A, ba télé 50, bato balongwa longwa na bango ba RTGA, bato balongwa ba RTMV, ba RTAC, baleka na TV te. Mais soki moto alongwe Lingala Facile, il faut afinga Zakari, il faut aleka na TV afinga Zakari. Mais Nzambe apesaki ngai nalongola yango mpo nalongola pauvreté na journalisme. Lelo journaliste akoma kopeye kara mpo ifasiki. Ntango basalaka yango, basalaka yango mpo bana wana bakende kotanga, bakende kosala mosala na RTNC. RTNC tonda na bato bakosala wapi? Tala lelo oyo, une semaine après okokoma mpe journaliste, osali mpe yo journal, osali mpe interview, odame ofuteli ndako. Combien de bato babali nsima ya Lingala Facile? Combien de bato baboti nsima ya Lingala Facile? Combien de bato basombi bavoiture, mapango nsima ya Lingala Facile? Ça veut dire que Lingala Facile ezali œuvre ya Nzambe, eza œuvre ya Nzambe mpo esoulage misère ya bato ebele, esoulage bapasi ya bato ebele, epesi misala na bato ebele. Naza donc na esengo ya kobota Lingala Facile lelo. Bofinga, bofinga te, réponse ekozala te eke toujours idéologie echangea te. Nasali trop na makambo oyo etali presse, nasali trop yango. De médaille wana nazwi oyo ya l'état apesi ngai, même soki mingimingi bato ya mokili bondimaka te, naza na besoin na bino susu te. Je suis ce que Dieu dit que je suis et non pas ce que vous vous dites que je suis. Bokendaka ndako ya Nzambe, bosalelaka liloba te. Ngai nasalelaka kaka liloba kaka mpo nasi na comprena Nzambe aza juste, et puis Nzambe aza na bolingo e Nzambe asalaka grâce na moto oyo alingi. Tala lelo oyo mwana soda, Tika nalela ata Tshisekedi mamongo mpe elamba matanga perle bouleri yango nalati, eza mpe elamba matanga kaka mpo neti nga mwana likili na ngai nakoma député ndenge nini? Nalingaka atyanga na liste ya comité central? Nani alingaka atya ngai ke oyo nakoma naza ata candidat ya pamba? Mais grâce ya Etienne Tshisekedi, lelo nga mpe mwana liki nakotelema mpe na pile pile bana ya bakonzi, na pile pile bana ya bato ya mbongo, na pile pile bato bavoyage voyage, na pile pile bango na élection. Naza mpe na kati ya parlement lemo esalaka nga elengi, mwana ya sergent pembe na mwana maréchal, mpo toza na Giala Mobutu, collègue na ngai, nabetaki na lipeka collègue na ngai. Nakutana bato mosusu, général Boule oyo ya biso ya force terrestre, basoda ya mpiko ya solo, collègue na ngai. Soki Tshisekedi te, ndenge nakóma nani? Yango wana matanga tata oyo nazolela ye, mpo vie wana ntango tobandi UDPS, Olenga Nkoi nanu okufi te. Olenga Nkoi oyo bozomona oyo, Olenga Nkoi aza noko ya masolo, aza noko. Olenga Nkoi aza noko, tolobaka vérité. Olenga Nkoi aza noko. Et puis na pire esprit. Na pire esprit. Bamasa biso opposition. Boluka place mpo na mwana mai wana na pire esprit. Mpo Olenga Nkoyi aza noko ya banoko, mpo master mosusu toyaki kaka na awa na palais de master, azalaki kaka na biso na majorité ya 2 jours, akomi opposant mbala moko, opposant te. Esa bien ema juste pena te. Eloko moko moralement, eloko moko ezorater quoi, moralement eloko moko ezorater, mpo yo toyaki na yo awa 2 jours oyo, sikoyo okomi opposant, oremplace bambiaka lokola Bolenga Nkoyi. Neti nga edérange nga, nga edérange nga, edérange nga moke. Ndenge makambo alingala facile. Vive la liberté d'expression, vive la démocratie grâce à Tshisekedi oyo tokolela ye bien na calme, na kimia. Bana Limete boyebi, Bana Limete, bana Limete oyo oyo badia suka, badominique Abengele, bamodizo, bolamuka te, bosukola Limete, bokombola lolo milolo, bokombola Limete, botia bashow, bosala mama na salongo salite elongwa, mpo matanga monene eza na kati ya Limete. Bana Limete bobanda aza salongo, bana kini to tosema bino, mpo tata Kisasa akufi. Etienne Tshisekedi, prêtre ya idéologie mpe ya indusa, nakowanganaka yango jamais, mpo ki député ya 6250 $ soki nakóma yango eza vie wana. Bon anniversaire na Lingala Facile. Parti ya Agir mpe esalami, kombo nango Arche de Noé, Oyebi Arche de Noé, Noé moto asalaka yango, Noé alaka ingénieur te, Mais lelo soki mokili ezali, eza mpo arche wana akotisaka espèce moko moko. Donc ngulu na mwasi na ye, pigeon na mwasi na ye, taba na mwasi na ye, mutu ye moko mpe akoti na bana na ye, yango mokili etikala. Titanic basala yango na baingénieur, na bamathématicien, Mais bamathématicien mosusu basala bacalcul mabe, mais esalama na bamathématicien, esalama na baingénieur ya kosakana te. Mais Titanic edinda, Titanic edinda. Jibe mpia na rapelelenga bango ke Titanic ezinda. Zakari Bababaswe, arche de Noé, Au déluge, mbula ya 40 jours 40 nuits, mais arche de Noé eza kotambola ti esauve mokili. Bababaswe Zakari, naza conscient ya rôle na kojouer na mboka oyo, mpi na kobanga eloko te, na kobanga mutu te, na kozonga nsima te. Anniversaire ya Lingala Facile yango wana. Bon anniversaire na bapeti na ngai tu ya indusa ya idéologie. Jérémi yoka, yo oyebi konza bapeti toujours tochange langage oyo. Ngam na koti na TV ezalaka te, ekoti ntina publicité, Langage oyo ya ngai, fimbu ya ngai, Wazekwa ayebi yango bien, eh? Malgré que liano mbongo no Wazekwa, mais osalaki faux, olobi yo moto ocréa fimbu te. Zala honnête, ozala bahonnête, honnêteté, lia na yo mbongo, mais fimbu, fimbu c'est Zakari Bababaswe. Nasepe lelo ekei biere nkoyi ekenda. Donc makambo mwa mingi tosala, mwa mingi bacri tu na sala esimba, baya mado bayembango na banzembo, tokobima na gauche, basalango na banzembo. Donc hein, donc toza bien quoi. Bon anniversaire na bacongolais oyo nyonso tu bolingaka Lingala Facile, na bino tu bobotama le 3 mars, mpo Lingala Facile eza eloko ya idéologie ya indusa mpe ya zolozina. Zakari Bababaswe, ngai eyo, yo oza wapi? Ngai ashe ngai bongo yo selini lokola taba asekaka, mais so taba aseka, kobanga mino na ye te, eloba nango mutu moko boye. Tala, bon anniversaire, tokutana matanga chiche. Oh, kasi naza seul mutu ya majorité oyo akokende mpe Tshisekedi na vandi na kofandi te. Tangelanga moto ya majorité na bakinois oyo akokende matanga Chiche afanda, nga kaka te. Kaka nga nakokende matanga wana, navandi mpe napesi mpe bato bambote, nasololi. Moto ya majorité proche ya Kabila akokende matanga wana, kaka ngai. Oyo tu batikali, meka meka kopusana matanga oyo oyoka biloko na yo. Mais Zacle akokende matanga mpo Zacle azoloba vérité. Bamasa tu bayebi keno, Mwana mai akonomele biso mwana mai. Merci à trop.